Bolembo ya nene tozali awa, tokosolola ebele par rapport ya voyage na bango na Dubai oyo esali lelo tant de polémique aussi. Tomoni baréaction ya baartiste oyo vraiment balakisi ke baza na kanda, basepeli te na likambo oyo. Ben, tosolola na ye, toyeba mama na biso Bolembo. Tozali awa, ya Gabi, boni santé? Santé bien. Et puis voyage eleki bien? Na ngolo ya Nzambe, ça va. Ok, voilà, tokende nanu directement mpo toza mpena na makili yango eza vraiment mwa shosho. Toyeba nanu appel ya voyage oyo eyaki ndenge nini. Est ce que Sila moto abengi? Est ce que bureau ya mama ye moko nde ebengaki bino pour ke bokende voyage ya Dubai? Donc wana problème Sila? Non, totuni question te, toyi toyeba mpo polémique ebimaki wana mo ebele par rapport ya Sila, Bellevue moto asalaka baliste. Non, Sila moto abengaki nga, Sila moto abengaki nga, oui. Ok, alors voyage esalami, ya Gabi, pour la première fois okende Dubai na mama? Ou pour la première fois nakende Dubai na mama, oui. Ben, kotala ndenge makambo ekei, est ce que koétablir liste wana ezali na bokasi te ya ndeko Sila ou bien mama ye moko nde asalaki choix? Te, mama ye moko moto asali choix na ye, mama ye moko moto akomaki liste na ye. Sila aza kaka mobengi. Ok. Bokomi Dubai, beta biso mwa histoire pour 2 minutes, comment bokomaki et puis voilà, retour na bino, nini s'est passé? Non, tokomi bien, tokomi bien. Tozalaki na hotel ya bien, kolala kitoko, kolamuka kitoko, koseka, basortie, babisika mosusu nomoni tokóma na vie te, tosali bavie ya baKardashian. Donc complexe ya baKardashian elongwe. Donc vie oyo tomene vraiment, Nzambe merci, et puis merci na mama Olive Lembe Kabila, oui. Alors nini eleki en fait, yo na ndeko na yo Sila, mpona kati kuna bandeko baréclame plus na bafoto ya Gabi azozala te? En fait eza na émission moko osalaki awa avokende Dubai, il paraît que olobaki mwa mabe, olobaki mwa mabe na nkombo ya Sila. En fait olobaki bavérité moko, liste jamais balongoli Bellevie na makambo oyo ya kinga kati, Bellevie aza toujours, et puis Bellevie kaka moto abengaka bino mwa souvent. Mais tour oyo nayebi te, nabosani mwa histoire yango ezalaki ndenge wana. Ozoyekola likambo oyo oyebi te. Non, yango nazoloba likambo wana ake neti ndenge nakei libanda, mais eza na émission moko yo osalaki awa na te. Il faut loba nanga émission yango. Ngai nasalaka toujours baémission, so batuni nga makambo ya Sila na Bellevue, nayesaka bango ke nakokotela motu te. Oyo asali mabe asali mabe, oyo asali malamu asali malamu, nakokotela motu te. Naza dia lelo te, nakokotela motu te. Nga mpo na ngai eza, naza na besoin bango mibale basangana, bazonga nde bazalaka. Ozo comprendre? C'est ça, tosali basambla mingi ya kokosana ke baza bien, mais lokuta, baza bien te. Faut bazongana ndenge bazalaki, c'est ça. Mais yo nano na Sila na Dubai nde natuni question na bafoto plus ozalaki te, et puis na bavideo mwa mingi mingi ya Gabi ando ozala te. Nayebi te, est-ce courant ezalaki bien na ndeko nosila kuna na Dubai? Bongo est-ce video mpenza seti so moto azozwa video akoboya kofilme nga? So naza wana, akoboya te peut-être. Soki neti bazofilme ye mosusu, nga naza na ngai wana te, ye mosusu nga naza mopanzi mosusu, ozomona video lere ekendaka eke kaka bongo. Peut-être kote nga mpe naoza, Sila mpe aza wana te. Donc c'est ça, so tovanda esika moko, okomona ke bozwi video kozala ke non, toza esika moko. Mais tozalaki ebele, tozalaki 50, tokokangama lokola banini te, misusu bavandi kuna, misusu bavandi koto, c'est ça. Voyage na bino, ata moko te. 5 artistes pamba bovoyage, esali polémique makasi koleka baoyo mpe bakendaki plus de 20 oyo basala même film. Meilleur voyage de l'année. Ah bon? Meilleur voyage de l'année, yango oyo vraiment. Oh, na ndenge nini? Po makambo eleki te. Nini par rapport ya nini, ya Gabi? Par rapport à makambo oyo, makambo eleki oyo, est ce que na voyage mosusu wana ezalaki te polémique oyo ya kosakana te, ya makasi, ya kokosela bato makambo, makambo yango wana bato bazosala te, bango awa bazosala baanalyse ya makambo ezanga ntina, oyo bayebeli motu na makolo te? Atuka vie na bino ya pasi e. Biso ozalaka boye, tolandaka bino na nsima, détail ezalaka bongo, faut bato balobela, so balobi te, batie na bapage te, mabe ezali. Vraiment, mais quand même mama komema tout le monde te. Ata bino moko, azwa bato nyonso ya théâtre, amema bango ndambu ndambu. Bao bakendaka liboso, bakendaka, biso mpe toye, tokei, oyo mpe bakokende balaka kuna, biso mpe tokotikala, bango mpe bakei. Voilà, ya motu yo retenir mpona voyage oyo eza nini, ya Gabi? Po déjà mama amemi yo na avion, ozalaki na Na esika nyonso bandeko no bazalaki kozonga na yo, ozongi na business class e bozongi nzela mwana mama Top oyo mama Olive Lemba honoraki ye na aller et puis na retour bozongi ndenge moko. Ouais, na retour vraiment aluki nga wapi Gabriel ye biso toso mikomelaki lere ya ye wapi Gabriel, wapi Gabriel, babengi nga bi non non, prends tes histoires tout naki wana ba changer billet na nga directement, batiango na business class. Batie nga na business class, donc voilà, nga nayebaki kaka na kozonga ndenge toyaki, mais nzoka nde base bachangeaki billet, base batiaki déjà na business class, c'est ça. Donc tosekaki mabe parce que tofilmaki yango te, baluwele biso bakiti ya kotindika wana parce que eza molai, nayebisi yo, eza molai. Nga na ye na fa, nga abi nga na kofanda na bakiti, nga bukani te, nga abi ah mama nga vala ngai papa namonaka ma topi mpe bazieli ye, namona ye shokoko mpe bayeli ye na nani na nsimo mpe tozalaki na ye wana, ye aza na ye parmi bachroniqueur wana bazalaki ye pafani, tozalaki 4 baotindiki baopusa biso. Eza tellement molai, aéroport monene, nayebisi yo. Ah non, mama wana Nzambe apambola ye, bakumbi biso, toseka, tozosepela, bakumbi biso ti na pied d'avion. Yango nalobi, ya motuya nini oretenir par rapport ya voyage oyo? Donc ya motuya ezali tos'amuse bien, tos'amuse bien nde tomonaka na bafilme o baKardashian bake boye, biso tomoni yango o na bato tolati pembe pembe, bato mobimba biso moko balouer mpona biso moko, tomoni yango. To DJ Risel mpe atikaki nsima te, atie musique na biso kaka bacongolais, musique kobina. Donc topasse temps moko kitoko, bofandi esika mona bamillionnaire, bolie na bamillionnaire, bosokoli na bango piscine moko. Donc topasse vie moko kitoko. Mama wana alongoli biso bacomplexe moko boye oyo tomonaka na baTV, vraiment tolongoli yango. Yo okenda no Dubai na ndenge na yo moko, mais omoni bokeseni? Ah, tufi ya Dubai nakendaka papa, Dubai nde yango. Dubai na yo. Dubai nauti oyo nde nauti Dubai oyo mpe nauti Dubai. Gabi, osekisika makasi. Alors kotikala ya ndeko Bellevie lamusi lamusi makambo ebele ke mama Olive Lembe aécarté ndeko Bellevie na circuit na ye. Tingi toyeba, ya Gabi, ozalaki na mama, ozalaki mpe na bandeko bazalaka na initiative plus, toyeba botikali ya ndeko na biso Bellevie eza fête nini? Aza mwana mama Olive, aza mwana mama Olive Lembe, atikali ye moko te. Dino Lapa atikali, Lava mpe atikali, bato ebele batikali ata mpe na ceinture mama, bato batikali ebele. Tokendaki 50 personnes, ata bino moko 50 mpe eza ebele ti. Ye peut-être mama atalaki ke non, ah oyo bavoyage mpe mingi, natia mpe baoyo, c'est ça. Mais tozo comprendre te polémique oyo eboti ya makasi makasi boye, toyebi te esika euti. Mama mpe akokolobaki ah oyo mpe avoyage mingi, eh. Mbala oyo batikala, nazwa mpe no baoyo ndambu mpe eh, bakende. Ozomona, c'est-à-dire kobima te, oyebi tozokende, ozo comprendre yango wana eza mabe te. Pourquoi baotanga bakoma bato mosusu batikali te, ka ye? Pourquoi bosala polémique na bato mosusu batikali te, ka Bellevie? Mais eza na bandeko Ezokamwisanga. théâtre bazozongisa kaka likambo oyo babwakisi ye toujours, makambo mwa mabe. Wana ezalaki motema mabe, mais nga nayebi soki Bellevie aza mwana mama, aza na kati ya motema mama, yango wana. Mais na bato bazoseka, baartiste oyo bazoseka na bachroniqueur. Bazoseka dans le vide. Eh, bazoseka dans le vide, bayebi voyage alobi te. Bayebi voyage alobi te, baoseka dans le vide, c'est normal. Mama tali ah nalukaki Gabriel na Dubai wana, mbala oyo so natiki ye lokola aza na kini, so natiki ye ezala mabe, natia ye, ozo comprendre. Top mpe alobaka mingi mpe mpo na ngai, natia mpe Top. Mabe eza wapi? Priska, natia mpe Priska, mabe eza wapi, hein, Yves? Mabe eza mpe kolatisa mwana bato ekulusu, ekomi alati amema ekulusu, hein? Oh, ce n'est pas normal. Combien de voyages Bellevue asali na mama? Combien? Ka moko. Tozala mpe bato, tozala mpe bato quand même. Totika biloko oyo, totika biloko oyo. Pamba nini, papa na ngai? Bellevie aza mwana ya mama Olive Lembe Kabila. Mais na affirmation tozwi lelo, balobi lokola Bellevie, plutôt j'allais dire, atikali donc na circuit oyo naza lisusu te, abosana. Nani ayebisi bango? Soki asali mpe bémission ebele awa na nkombo ya Bellevie, nayebi ti yo mpe na moment moko obebanaka na ndeko na yo Shoga. Mais tokende na réalité ya lelo nano oyo Shoga alobi mpo na ndeko na ye Bellevie, oanalyse yango ndenge nini? Natali yango te. Biso toye na soka, toye na soka dimanche. Dimanche nalali bapongi, lobi lundi nalie, nalali bapongi nde lelo nde omoni nga sikoyo nde nasala émission. Koyoka motu koloba ke Bellevie alongwe na suki ya mama Olive libela. Oyo ye asalaka kuna na kati, kasi toloba bango basalaka kuna na kati yango bayebi ke Bellevie alongwe libela. Totika biloko oyo. Eza ke atikali, atikali ye moko te na oyo mpe na baceinture na bato ebe, bagarde du corps mosusu ya mama kutu privé, banini nyonso tu ebele batikali. Bato ebele batikali, ezaka bato ya maboke te. Bato ebele batikali, bamisu mpe oyo baza baporte te, peut-être akokende Dubai te, nda amemi mpe bango. C'est ça. Voilà, oyebisa ndeko no Ya grave eza te, azala na kimia. Et puis ye moko ayebi eloko nini ezoleka, aza nini na kimia. Même babosali baanalyse comment nini tutututu, ye aza na ye, aza na ye na kimia, ayebi, ayebi na ye ke aza na ye na kati kaka, akepai te. Likambo ya tension oyo, lelo bandeko ebele batelemi mabi, ah, na ya Gabi akoti kobwakela bambwakela pa Bellevie, tension na bacomédien mosusu ke tension ekiti bango. Nani afuti ngai? Nani afuti ngai mpo nakende kobwakela Bellevie jeton? Nalingaka ye, nalingaki mingi. Te, eza likambo ya ngai nde, ngai nde, ngai nde. Ere tokendaki na butu nango, toke dîner na mama. Ebi kaka tovandi na mama ti mama Gabriel, viens ici. Navandi awa, mama nga afandi awa, Top afandi awa, mama afandi awa, Priske afandi awa. Todîner, bato mosusu bafandi kuna, bato mosusu bafandi kuna, basila bafandi kuna, biso tofandi boye na mama boye na yaya na ye ya mwasi. Tokendaki na ye, mama Antoche, que je salue, je l'aime beaucoup. Azalaki malamu na ngai vraiment, Nzambe apambola ye. Donc tofandaki biso nyonso ensemble. Ovandi na mokonzi, kotisa dossier. Place tokotisaka yango wana, papa papa nabeti mama biloko. Mama to pa abeti biloko na ye, Priske pa abeti biloko, moto abeta biloko na ye te. Nakokisa yango te. Nga bobetela yanga mokolo nini? Nakosala yango te. Mais na mokonzi, solola mpona théâtre congolais esala. Mpona nini? Ye ayebi, asungaka déjà biso, asungaka biso bato ya théâtre. Aza mpe obligé te, aza na ye obligé te. Asala yango parce que alingi biso, aza obligé te. Mais okobeta mpe lisolo ya mwa salle moko ya bien, okobeta mpe lisolo ya film moko ya bien. Te, nakobeta yango te. Moto atakela kobeta makambo na ye, nga mpe nabeti yanga, natie mai na monoko te. Ça c'est bien, continue l'histoire. Yo monaka bavielere bakendaka, yo omonaka makambo, tozwaka suite, toyebaka, toyebaka ke balobi boye, esukaka bongo te. Nga nabeti yanga, nabeti yanga, Yves. Ça c'est bien, continue. Ah, nabeti nga, asaka sembla te. Nabeti ya ngai nde mama lobi nango abi tozobima na 8 heures nde baprépare biso 8 heures. Badocteur na ye mpe bazalaki na biso elongo. Tobimi na badocteur na ye nde tokendaki hôpital. Toki hôpital, batali nga mpe tension, mwa tension mpe ezalaki mwa ba 17 18 comme ça. Tokoti baradio, tokoti nini, donc afutaki mbongo na ye, afutaki mbongo na ye. Tokoti koti koti, tozalaki na Mercedes, tokoti koti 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 koti. Après to tozongi, ayesi so bozonga, tokodîner, tokobima, toke restaurant mosusu, toboke kose préparer. Nde tokendaki mpe, toke mpe kose préparer. Après la toye kokutana lobi nango nde mama ye kotuna ngai, tozalaki mpe kodîner kaka, nde aye kotuna ngai: "Gabriel, maintenant ça va?" "Ça va, maman. Ah, attention, maintenant c'est bien, ça va." Ngami: "Maman, 12, 12.8." Ozo comprendre? Eh, nabi: "Maman, 12.8." "Oh, ne dis pas ça, 12.8 kani maman, tension kiti yango moko." Mpona déjà lochocho, déjà basi bapesi biso na ntongo. Na ntango sikoyo, ntango tolamuki, toye komona sikoyo hotel yango ndenge ezaleli, mpola toyaki bafatigues, banini, bamemi biso kaka bamituka mike mike ezalaka na hotel wana. Boke, bokoti, lobi sikoyo bobeti batu, bomoni sikoyo hotel yango comment ezali. Donc tension ekomi 12.8 yango moko. Sikoyo epai Sila azwaki 12.8 yango, ayebi ka Sila ndenge aza amusante, abandi kotumbola, andi kotumbola nga. Sikoyo 12.8 sikoyo ekomi, kasi amoni motu tension combien? 12.8. Ekomi sikoyo eloko moko nde yo oyebisi la bien. Donc c'était ça. Mais toyei komona na baanalyse, ah, ah, kolukela motu makambo, non, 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 non. Eh, biso moko seka, boyebi esika likambo euti te. Non, non, ce n'est pas possible. Beta biso na masolo ya yo na Mama Top na chambre, epai wapi bozalaki? Tozalaki na Mama Top, chambre moko, koseka, tozosolola na biso makambo na biso. Donc tozalaki vraiment na luxe, tozalaki na vie moko ya luxe. Non, en tout cas nakokosa te, non, na viva yango te. Bana botama. Merci na Mama Olive, Nzambe apesi makasi toujours mpo asa pambolama, apesi makasi, vie ezala molai, tomonaki kaka. Voilà, ya Gabi, lelo to remarquer une chose vraiment oyo lelo ekomosala mpe mwa mabe na univers na bino, kotala ete ndeko Bellevie na Sila cour eza te, ekomi système ya bacamp. Sila na bato na ye, Bellevie aza na bato na ye, bafani na bango même baza na bakombo même toyebi ya famille libota koto les Abakouk et côté ya baartiste mpe ekomi ndenge wana. Alors bino boza badoyenne na makambo oyo, bowumeli mpe, en fait bomemaka conseil nini pembeni na bandeko na yo? Ozalaki pembeni ya Sila, est ce que ozwaki temps ya kosola na ye mpe ya kopesa conseil par rapport ya basystème ya bacamp oyo ezosalema? Te, tosololaki, tosololaki nasi mama to apa azalaki wana, tosololaki. Ayebisi ngai, abi na nga avandaka nie te, akoki koyebisa bato nyonso tu te ke nasali boye, nasali boye. Ezosila te yango moko. Alobaka, mais azo comprendre, aya kotombe même malade, ozo comprendre. Bon, ekosila nango, ekosila nango, Yves, ekosila nango. Nzambe asunga, Nzambe asunga. Mpo na ngai, nalingi bazonga ndenge bazalaka, bazonga mutu moko, bazonga bomoko. Ngai naza na ka mutu te, naza na ka Sila te, na ka Bellevue te, nalingaka bango nyonso ndenge moko. Mais but principal ya conflit wana, en fait, ezalaka nini soki otali, oanalyse bien, ya Gabi? Yo ozalaka moto? En tout cas ngai nayebi te. Ngai na bino tosutu kaka tomoni boye, nayebi te soki yo oyebi kati nango. Nga mpe nasutuka, nga kuna naza kokanisa ya base. Nga mpe ntina vandaka, nayebi ke eza base, mais naye kocomprendre ke kosola awa, kosola awa, na comprendre ke eza base te, eza makambo ya solo. Donc souci na ngai ezalaka Nzambe atouche ata motu moko, asangisa bango, basangana, bazonga nde bazalaka. Soki asali yango te, seke akoki te. Est ce que yo oyebi? Peut-être akobenga oyo, oyo abokoya, akobengi oyo abokoya, oyebi te. Mais Nzambe nde akota likambo na bango, bazonga nde bazalaka. Mais système akan ozomona te ke tokende yango mabe, ekomi ti bainjure, ekomi okota déjà, tozomona ndenge bandeko mosusu bazofinga bandeko na bango moko. Ouais, tozomona, mais eza mabe, batika biloko baosala, c'est pas bien. Vie oyo, tala Yves, vie oyo ozomona oyo, vie eza compliqué, hein? Tondimaki te ke mpe lelo ke esila mpe akokoba nobenga mpe bato ke non, yo mpe yaka ndenge ezalaki, ezalaki epa Bellevie, lelo ekomi mpa Sila. On ne sait jamais, lobi mpe kokoma pa moto oyo, lobi mpe kokoma pa moto oyo, oyebi mpe te. Na kati wana kaka Nzambe akotombola moto moko. Sikoyo oyo oloba nini? E mosusu mpe pa Mama Olive te, e mosusu mpe na ndenge mosusu. Oyo oloba nini ntango nyonso osisi loposo, ofingi ye ndenge nyonso okoki kofinga moto? Ce n'est pas bien. Mais ntango ezokende Ce n'est pas bien. Tobangaka Nzambe oyo aza likolo, tobangaka Nzambe. Bafana ya koto bafingi koto, ya koto bafingi koto te. Tobangaka Nzambe, et surtout bachroniqueur oyo bino boyebi bango, bato wana malamu. Ngai alingi bapesaka nde bato conseil, bapesaka conseil. Bakopesa mbongo, finga motu, me mbongo wana olia yango, osisa yango. Mais oyo osali epa motu, otiki ye na eloko omona kati ya motema oyo peut-être oyo omonake obosani, mais ye abosana te. Mokili ya mabe, et surtout biso bato toyebani, tozalaka na ngele. Voilà, mais ezobima neti babotoli ndeko Bellevie. Pouvoir yango par rapport ya bapele, ndenge olobi ke Sila moto abengi, ekomi Sila lelo akomi kobenga Bellevie, abengaka, aobenga lisusu te, veut dire que te pouvoir yango neti nalobi te te ke azobenga Sila. susu te. Peut-être lokwa azalaki na voyage oyo te. Peut-être yango basali ke moto mosusu abenga te. Ngai na oyo toyebi te. Ngai nakendaki ka voyage na kipe oyo ya ngai. Mais kotala ndenge Na bokendaki kipe wana, oyo ya ngai, vraiment kokotakota na kati, ntuka ngai na kipe yango te. So kotala ndenge masolo ekendaki, soki vraiment ezalaki na bokasi te ya mama te ya kosala liste oyo bino bokendaki, est ce que Sila akoki kobenga yo si abaki asala choix ya baartiste? Yango Bon, akobenga yo wana Gabi? Nde nayebi te. Wana nde nayebi te. Ok, déjà insistance ka ya mama? Te, insistance te. Ye moto akomaki, akomaka liste na ye, ye moko. Mama ye moko. Akomaka ye moko banda kala, akomaka ye moko. Ok, bona ka ya Priska, soki Sila esengaki ya benga yango, abenga Priska? Me bavandi chambre moko, oyebi te? Oui, ndenge bavandi chambre. Eh, Priska na Sila bazali chambre moko. Esali solo ezalaki assemblage te. Kitoko. Baza bien. Ntina suka bake nzela moko. Bazalaki na bango bien, très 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 bien. Makambo bafani balobaka eza te ke Sila moto alobaka yango. Ocomprendre? Bafani bakosilika, basali badésordre na bango, c'est pas Sila. Peut-être ye mpe akoko bazalaka mpe azoregrete, mais biso tokozala esika azoregrete te. Ozomona, c'est ça. Soki mpe ye mpe azosepela nango, tokozala na esika azosepela nango te. Tolikuwa toya banzambe te, tosala kaka ke non, Nzambe asala. Mpo bavandi chambre moko, Sila azoconsidere Priska leki na ye. Biso mpe akotinda mpe ye: esalelanga boye, esalelanga boye. Biso tozomona mpo toyaka bachambre ekangama. Est ce que bolingo ndenge ezonga? Po semble ezalaka libanda, eza yo soki osola na ndeko no moko te libanda. Sikoyo ndenge nini yo oyeba kaka eza sembla? Te, na bi Oyo mpoza Nzambe te. Ya nalobi semble ezalaka mpe bokutani libanda mboka, bosoli na ndeko no moko boye na quartier, na avenue, bosololaka te, mais ntango bokozonga na Mais avenue sikoyo lelo nde réalité naza boye. ezongi, Esila auti kobenga ngai awa. Alobi nini? Abengi nga lobi Pour po atunanga so nakomi bien. Ok, ça c'est bien. Abenga so lelo po atunanga so na melikisi. Ok, ça c'est bien. Toza na Dubai te. Est ce que akoki kosala yango? C'est ça, c'est ça. Mponi Wana maa nde top bolingo. abenga te atunanga ke na melikisi. Mponi Wana Priske bolingo. abenga te atunanga so na melikisi. Voilà, alakisi bolingo, alingi yo. Ok, na bafilme? Ngai natala, nalinga na koloba mabe ya motu te so namoni yango te. Namoni nanga mabe na ye na voyage te, moye mpe na kokosele makambo eza te. Ok, na bafilme, plus toloba Priske akozonga na ye bafilme ya SB mpo alobaki. Bon, bavandi chambre moko, basololi na bango, bazonga. Et puis Sila na Priska baya na problème te. Eki problème nde bafani bafingaki Priska. Priska alobi, alobi, mais alobaki mpo na ndeko ne te. Ozomona? Ah, mpesi bato basalaka confusion yango wana. Voilà. Natunaki question moko en fait: yo na ndeko no Shoga, ezalaka nini oyo lelo toyebi ke relation wana ekatana? Et pourtant te bozalaki makambo ya baamis. Shoga deya toso obetango na baémission, esi esila. Nakobandela yango te. Te, nakobandela yango te. Mais bobongisa te quand même na Nakobandela na nga yango te. Te, ya kobongisa nano, ata kaka ata mwa mbote bokutani na nzela. Ne topesa na yango te. Opesa na kambo te. Ah, ça c'est bien. Topesa na. Alors ya Gabi, tomokende na suka mpo olobaki ozokenda hôpital, mais totuna mpe mwa motuna oyo: lelo ya Gabi na bafilme un peu rare, na bafilme bandeko no ya même SB, pas Bellevue, souvent ozalaka vraiment vraiment te. En fait ezalaka nini? Te, eza bachaîne na bango. So babenga, so babengi nga, naoki otourne. So babenga te, naokende te. Bellevue nde arate nga mwa mingi, parce que azalaki, soki abenga kaka boye, ekuti nga na bien te. Ye mo mpe ayebi yango. Bellevue abengaka nga, abengaka, mais nene botai aza wana okoloba, mais ekutaka. Donc ye kutu naka akuti nga na film ya nani, film mona otokende ya nini, ya Ifoku. Avant kofela petit frère na ye, asinga nango omoni ya Ifoku oye po aza ndeko na yo. Nga bi te, Ifoku abengi nga, naza bien, mais ntango yo obengai nga, nazalaki bien te. Ocomprendre? C'est ça. Nayebisi ye bongo, eh. Sila nini nabenga yo te? Te, nasi na tourna mbala moko. Eh. Mais en soi milobaka nini ntango omonaka babengaka vraiment te, mais ozomona baleki babandi lelo bakobenga bango? Te, elobelangi eloko te, etalinga te, bo etalinga. Elobelangi eloko te. Mwakana te, zuwa te, hein? Non, jamais. Non, pourquoi? Voilà. Pourquoi? Ndeko, voilà. Mpe bamisu baosepela te nde bazobenga bango te, bazomona neti comme si baoboma carrière. Te, oboma carrière no ndenge nini? Ngai ya misala Gabriel Tumba Tumba. Naleka na chaîne na ngai, natumbi mpe napesi masolo, napesi matière. Mais miko Nakoki ozotumba kolela te. Nakoki kolela na eloko ya bato mpo na nini? Non, nakolela na eloko ya moto te. Pourquoi yango mona esika ebendaka haine? Ngai lokola nazala moto ya haine te, nakolela eloko ya moto te, etali nga te. Moto aosala programme na ndenge na ye, asala baprogramme na ye, ye nga te. Eh. Voilà, tokomi na biso na suka ya Gabi. Ndeko na biso Eyenga autobala un mot pona ye s'il faut. Vraiment félicitations, tozalaki te. Voilà. Ah, Eyenga obali, osali groupe ya WhatsApp te, wa moto ya mbongo eh. Wa moto ya mbongo Eyenga. Na félicité vraiment, Nzambe apambola ye, Nzambe apambola couple wana. Na profite napesa mibange na nga mpe mbote ya yoyebi ne tombera jamais. Eh, mokonzi na nga Chuchu Luambo, mama présidente ya mibange, mbote na yo. Napesi mbote na Sylvia Kake, napesi mbote na Tete Yono, napesi mbote na ngai na Marlène Bile, napesi mbote na ngai na Yagode Chumbu ya ngai ya kati. Eh, force tranquille. Napesi mbote na ngai na Juliana Thomas, États-Unis ekweya te. Napesi mbote na ngai na Yamete ya Ngunda Songe ya Mbeli, babetaka likofi te. Napesi mbote na ngai na Mimi Ngwango, Mimi Ngwango Mibeko la loi, napesi yo mbote. Napesi mbote na ngai na Josephine Lutete, napesi mbote na ngai na Étoile Kingombe, napesi mbote na ngai mamibange bino nyonso, napesi bino bambote, nalingi bino mingi mingi. Royan Matuta charge, napesi yo mbote, napesi mbote na bino nyonso nyonso nyonso, mibange na ngai, mwana na ngai Hervé na Paris, napesi yo mbote. Gaita Kiseka, napesi yo mbote ebele. Nene Botayi aussi, je te salue. Napesi mbote na Cédric Bolembo, napesi mbote na Sarah, Sarah napesi yo mbote. Ah, bambote ebele ebele. Sarah Connor Bolembo, napesi yo mbote. Misu nalinga pia mbote te mpo bafutaka ngai te. Napesi mbote na mama Viki Tovunda. Ah, napesi yo mbote. Napesi mbote na Linda Mondele, mama na Shilo, danseuse solo solo. Eh, bango bakenda bapoto mingi eh. Danseuse akenda bapoto trop, alemba bapoto, donc abali afandi, alobaka loba mingi te. Voilà la danseuse. Ah, ye wana napesi mbote na ngai epai na ye mondele. Napesi mbote na ngai na bato nyonso tout souverain, Trésor Souverain aussi, tu te salue esika oza na poto. Napesi mbote na bato nyonso tutututututu. Yoyebi ka touti voyage, touti voyage mwa motu. Eh, Nana Takaza, ah, oyo chaîne na yo eh, mpo nayebi ke mpa na ngai akokota kaka baelema ezali ekolakisaka Nana Takaza. Je salue aussi Nana Takaza. Ba mapango ezali, mapango ezali toujours. Je vous salue, je vous signale oyo ya 500 $ emati 750. E nazobenga bino, boya kosomba, boya kosomba. Ya 500 désormais ekomi na 750, ya 250 ekomi 400, ya 200 ekomi 300, donc emati. Ekomi mata, ça c'est bien. Alors ti so baye mpe mbangu te, ti tokomaka tonageaka ntina bajanvier kuna, février 1000. Emati lisusu. Alors tosisa na matanga oyo ekomi ndeko na yo Bellevie, aza Mes condoléances à Bellevie, ndenge apungisi noko na ye we. Okozala na matanga? Pourquoi pas, mpwani te? Nakozala, napemaki mwa moke 2 jours, ebi voyage ka mwa motu, napemaki. Nakozala na matanga. Oti otuna kuna, oti otuna kuna ne botai programme, nakozala wana. Batie programme quand? Babi ya esinga programme na ebimi te. Nakozala wana. Déjà ndeko aza na matanga, mais ozomona bandeko mosusu bazofinga, baloba ndenge mabe, yo oza Mais moto aza na matanga. Oza na matanga, bazofinga, baloba nde mabe, tout ça, baza koattaquer même na bémission ya Gabi. Yo ozalaka moto ya bavérité, ozalaka moto oyo immaculé, motema pembe, toujours bavérité na yo esalaka ke bato mpe bachange autrement. Nzambe apambola bango. Nzambe apambola bango, apesa bango longue vie. C'est-à-dire olobi eloko moko eza motuya, mais soki C'est ça. Nani eloko aloba te, oyo nalobika yango wana. Mais yo, ntango bafingaka yo na part no moko, ntango moto alobeli yo mabe, azotonga yo, azofinga yo, esaka ndenge? Esepesaka nga. Bonjour Gabriel. Bonjour. Nga kofinga eza bon, nafingama trop, donc cassé. Motema oyo ya ngai eza motema ya Bellevie te. Moto na motema na ye, nga motema na nga, tofingi nga ndenge nini, batraita nga même na boma moto te, naolia na nga bafufu na nga na vai na nga kitoko, nakobomana na bambisa mai na nga, nakima, nakendaka Ntango oyaka matanga yango, oumelaka? Te, nakendaka matanga. Oumelaka te? Wapi? Na 51, ntango matanga ebimaki. Te, nayaki. Oumelaki te? Ntango omoni mpena moto Nayaka. Moto ya bana makala bakomoni ya Gabi. Te, bana makala basalanga eloko te. Nga nakende ya makala, nazali na makala, batondeli nga libanda, nakabeli bango mpe kutu mbongo mulumba ye wana. Bakoyeba na Te, bayebaki nga na ngai mpa nayaki kutu na kota basuka le bato basisi kokende, nga na ye. Gabriel, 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 Gabriel. Nga na domination kosakana te, nga mona bima. Nga vala bima na beti psaume. Nga mona bima. Ola. Eh. Yo mona ba nyonso baloba makambo, baloba baloba makambo. Yo mona so ba moninga bakoka koloba. Bakoka te. Sikoyo babangani. Loba na osima, loba na osima, loba abalobaka trop. Eva na yo. Va na yo. Mondo nakoka yango. Eza. Na maboko na yo. Eh, nakoka yango. Ah. Eh. Yo kokanga me baobwakisaka yo. Nakoka mondo oyo. Bazobwakisaka yo yo. Kobwakisaka ndeni? Na ba film ozomonana te. Eh, Affirmation naboyaka ozomona. mpe filme. Oyebi nga malamu te eh. Masolo Nga mbongo, na yo change boya. eh, nga naza na ngai na mwa moke na nga naliaka bien. Okay. Naliaka bien, natiaka essence bien. Eh. Na nga naboyaka na nga. Boyaka na nga. Voilà. Eh. Natikeli yo micro osolola na mama. Na na bato na nga oyo soki obengi nga na ye na nga. Eh, mosusu mpe naboyi na nga. Naoya te. Voilà. Merci à Gabi Natikeli yo micro pour 2 minutes. Na swana na. Au remixer kaka Ah, mama na d'accord, voyage. d'accord. Natikeli yo mpe na micro. D'accord, na remercier mama na nga, mama Olive Lembe Kabila, na oyo asali mpo na nga. Eza eloko moko bayebisaki nga ngo na église ke oza na voyage moko okosepela makasi. Ti tokoma décembre osepela. Donc loko église na nga ekosaka te, yango oyo namoni yango. Bato baza ebele koma bakotiaka kombo na nga. Donc napesi mama merci beaucoup. Na oyo osali mpo na nga, vie oyo na vivre, non na viva yango te. Natie mai na monoko te, non na viva vie oyo nga na vivre te na voyage à Dubaï. Non na vanda pe na hôtel ya bongo te. Nzambe azwa lokumu, apesa yo makasi, okende liboso. Ba oyo pe ya mitema joko joko oyo bazwa konyonga, mokolo pe kokoka ya bango, bakende. Eza pe mabe te po lelo ya yo lobi ya moninga. Ezalaka kaka bongo, biso to comprena yango, toka na so na problème ya motu te, toka pe na ba jalousie te. Mais oyo ba comprena yango, ba comprena yango te, mitema dukuduku. Nga ba bengi nga ba memi nga, na mimemi te. Donc voilà, soki pe moto asali mabe te, nakoya kokosa ye makambo te ke asali mabe. Nakokosa te. Po nasepelisa oyo, po naloba mabe ya oyo, nasepelisa oyo te. Soki mabe eza te, eza te. Eza te. En tout cas, nakokosa te, hein, s'il vous plaît. Po moto akokendaka pe epai aza te. Désolé.